oyo ngai jani bafinga nasali te mpona lobela bino basango bolobela te poli tolobela oyo te comportement autour kinanga mobali oyo eza ya ngai oyo mibale wana ayakale yana mope ya biso mbote bana Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, bana Luanda, pe mokili mobimba biso magazine tolobela Congo ngonga ngo ekoki oto mesana ko memela kabino basango nyonso oye bomba mapeto misabiongo na pole to fungola édition na biso ya mokolelo po bomesano na politique mwana mboka. Premier ministre Jean-Michel Samalukonde a salaki lancement ya atelier de production de tenue militaire kuna na ministère de la défense. Voilà ba détail na élément la douce Nelly Mapangilwa. Premier ministre Jean-Michel Samalukonde a salaki lancement ya télé ya production ya bilamba basoda et zalaki bongo na ministère ya défense. Chef ya exécutif national a salué matérialisation ya projet oyo. Pe alobi lisusu ete gouvernement ba se décider ya kotia production locale liboso. Pe bango balobi République démocratique du Congo ezali na capacité ya kosala ba production locale na ba secteur nyonso ya vie. Pe a rassurer la population congolaise que initiative oyo esuki kaka epai ya basoda te bakokota na basecteur national nyonso mpo na koyeba kopromouvoir yango. Lelo tozali komona guerre ya Ukraine etouche économie ya bapays ebele yango asengi na bakongolais eloko ya motuya kosala ezali ete kofaire travailler bapotentiel oyo ezali na mabele na biso. Premier ministre abakisi lisusu na maloba na ye alobi événement oyo ezali signal fort po esali déjà 20 ans basalaka lisusu bilamba ya basoda na mboka na biso te. Yango esengi ete République démocratique du Congo bakoma autonome. Biso magazine tolobela Congo t'encourager Premier ministre akoba na kosala mosala na ye ba initiative aboye nde bakongolais baza nango posa. Biso tokolobela Congo. Ministre hydrocarbures Didier Boudimbu a rassuré que la population quinoise qui passe ya carburant ezalité na kati ya ville hors sur le terrain tozali komona ba station d'essence ezana fermé ba chauffeur bazali konyo komanda ya mkete bango pe comme d'habitude ba komi na bango lisusu na makasi ya komataka ba course na bango surtout ba demi terrain ezo betande na ndenga mkete la douce Nelly Mapangilwa apesi ba détail. Uta mokolo ya lundi 4 avril 2022 na ville province ya Kinshasa to remarquaki ete rareté pe pénurie ya carburant ezalaki na ba station de service nyonso transport kutu ezalaki komona te population akembaki na ndenge kosakana te moyen kende na occupation na ye ezalaki te po transport ezalaki komona te suite à rareté ya carburant na ngambu na ye ministre hydrocarbures Didier Boudimbu asangisaki ba pétrolier pe arassuraki na population ya koyeba ete rareté pe pénurie ya carburant na République démocratique du Congo ezali te alobelaki ezalaki likambo moko technique pe bazulaki yango déjà solution kasi ya kokamo ezali ete esali déjà une semaine na ville province ya Kinshasa rareté pe pénurie ya carburant na ba station de service ezali makasi ba station nyonso ezali kokangama azali kaka na slogan moko tozoteka te po carburant ezali komonana te ya kokamwa lisusu ezali oyo tozali komona epai ya bapompiste ya ville province ya Kinshasa bango mpe bapesi baprix na bango soki mutu aza na besoin ya 5 litres essence esengeli apesa nanu 500 francs na yambo bayeba na kotekela ye soki ozali na 10 litres opesi 1000 francs. Et pourtant ministre hydrocarbures a rassuré ki population ya koloba ete na secteur na ye problème ezali te oyo nyonso tozali komona ezalaki problème technique pe ezali résolu kino lelo tozali kozwa solution te population pe na ngambo na ye a réagir na micro ya magazine tolobela Congo na biso. Difficulté carburant eza na mboka parce que soki otamboli komona na plusieurs stations voire même bamituka ekomi kolala na bastation ezocrée bambouteillage tout ça ndenge nga na prendre ekomi na bastation il faut futa mwa kanyaka mpona bapompiste bayeba na kotiela yo carburant donc tout ça ce sont des
développement. Alors que balobaka gouverner c'est prévoir. Mboka na biso Congo toza na carburant ya mboka na biso moko oyo ezobima na mabele na biso moko mais eza pasi mpe mawa komona ke non peuple congolais azozanga na biloko ya kolia azozanga mosala azozanga mbongo epuis lelo lisusu toyoka ke non peuple congolais akomi komake même carburant ya kobima na motuka ya kosala transport oyo bato babimaka bakende koluka mwa konga ya bana. Donc, ils ont vraiment normalité. Biso magazine Tolobela Congo, tozo senga na ministre hydrocarbures Didier Bidimbu, ayeba na kolamuka pe kosala contrôle na ba station de service nyonso pour population azali ko souffrir na ndenge mukiete, surtout pour bakende na occupation na bango et sengelo za misolo ebele po eba na kozwa transport. Soki ozali na mbongo mukie mayo bimezali te. Pénurie ya carburant ezali kosala ete biloko pe bana komata na wenze po ba commerçant bazali ko dépenser mbongo ebele tango bazali ko nosomba biloko po ba provisionner ba marché ya ville province ya Kinshasa. Boye ezali kitoko te population azali na social ya malonga te bo bakisele bango lisusu likambo na transport Congo tokosuka wapi tozali kokoba kaka na misère biso tokolobela Congo. Route nationale numéro 4 oyo esangisaka Goma pe Kisangani eza na eta ya mabe na ndenge osakana te bolanda ba détail na élément magazine tolobela Congo na biso. Congo mboka etika bankoko Congo mboka etonda na nkita ya ndenge na ndenge kasi population ezali kobika na yango te. Tozali awa na route nationale numéro 4 oyo ezali kosangisa Goma na Kisangani nzela oyo na yebisi bino pona koleka mituke koma kobeta sanza mobimba koleka kutu bato oyo uti poto ezali kokita na Congo RDC awa soko ezali koleka nzela eza mabe makasi soki olingo tambola malamu ozwi kutu moto nde koki komema yo na mwa intsmen okomi na destination moto ezali komema 300 kilo mobimba ezali kotambola ezali kosala mosala kitoko na ndenge moke te. Biso magazine Tolobela Congo na susika koinforme bino tozali koinforme bino boyeba mosala ezali kosalama mabe na kati ya mboka banzela ya solo ezali te mosala ezali kitoko ata moke te. Na micro magazine Tolobela Congo boyoka ndenge nini bango moko ba izaja nzela batalisaki pasi na bango. Je voudrais que le gouvernement s'occupe de cette route. C'est la route qui fait nourrir la population de la province orientale. Si on n'intervient pas maintenant, vous allez voir que les gens vont mourir de faim. Les gens vont mourir de faim. Il y a l'haricot, il y a des oignons. On jette ça. C'est manque à gagner. Alors, on ne voit même pas un effort de la part des autorités. Tokosenga kaka na bakonzi ya mboka botala makambo eteli banzela parce que nzela nde esilisaka nzala na mboka tango bato bazali ko souffrir boye ezali kosala kitoko te ezali ko empêcher ke biloko koma na destination bato bazoya kolia bato babika. Biso magazine Tolobela Congo tokolobela Congo. Bawawa ya 3 pines batomboki mpona kolakisa mécontentement par rapport ya tracasserie oyo bapolisi ya commune ya Kalamba bazali kosalela bango ntango nyonso ezali kosala mabe makasi na ndenge mokite. Samzo na meso tata libandi ya soin azalaki wana. Ndenge kaka balobaka moto ya nzala amiswisa mosapi na nyoka tozali awa na komina Kalamu na Victoire esika wapi bozali komona bakumbi tukutuku oyo tomesana kobenga bawewa oyo bakumbaka bamoto ya 3 pine batomboki baya kotelemela bapolisier oyo ya komina Kalamu bazali tango nyonso kotungisa bango bakomba na bango kosala mosala ya roulage et pourtant mosala ya circulation eteli nde bapesa nde babenga bango police de circulation routière basala mosala bango kasi ba policier bakoma kotungisa baimboka bakoma kotrakase bango kobotolaka bango bambongo na bango wana muta kosala versement ya 20 000 policier abukuti nyonso tu atie yango na poche ake na ye na ndenge mokete ou mukolo moto akozwa versement nini ezali kotia incompréhension entre bakumbi pe bakolo tukutuku ezali kosala kitoko te. Na micro magazine Tolobela Congo boyoka ndenge nini bango boko batalisaki pasi na bango. Nazali président national ya Bamota. Vraiment trop c'est trop dans ce pays ici toko patienter les sociétés ba anti-valeur oyo tokondela na mboka oyo. Comment ça fait-il na kati ya mboka oyo ba policier ba tie biso bilanga na bango.
nous n'allons pas encore policier. Alors tu as une victoire justement et pas un commandant il district Carl Lewis, il a dépassé ses limites. Que non ceux qui ont posé un bongo à un niveau de victoire, à Kangi 50 motos, à Kangi 20 motos pour te foutre à 200 000, 200 000. Moto moko. Comment il faut que tu aies 100 000 francs. Calculer à Kangi 10 000. 10 motos. 10 motos. Attends combien? Même document. Et là, on est imaginez, biso magazine tolobela Congo tokosenga kaka na ba policier bo gardaka bande na bino parce que mosala na bino ezali ya kobatelaka population na biloko na ye kasi ezali te ya kotrakasaka population boye kotrakasaka bawewa bakumbi mituka bazali kozanga kimia likolo na bino ezali kosala kitoko te botikela bakolo mosala basala mosala bondenge ka balobaka kwanga tikela bateke bango nde bayebi pena kalite ya kwanga ya solosolo. Biso magazine tolobela Congo tokolobela Congo pona mbongwana ya mboka na biso. Likambo ya pasi pe mawakuna na komina Kimbaseke ba jeune moko bibale ba mipesa na wa mosala ya kokataka bibembe zali kosala soni na ndinga mukete. Charles Mabozo mwana oya yambo a signé reportage. Likambo oyo teli phénomène kuluna na ville province ya Kisasa biso magazine tolobela Congo tokolemba kolobela yango te tozolobela yango kaka po bandeko oyo balingi kodéranger population na biloko na bango awa tozali na quartier Ngamba Mulumba na commune ya Kimbantseke na entrée ya route Mokali elenge mobali oyo bozali komona na bilili musala na ye soki bato bakayi kokunda matanga ye azwaka kokata ebembe eske esalama wapi mutu akufi yo okende susu kokata ye etake major visa elombe mobali komanda ya Kimbantseke de alobaki boye kama nanga shahida munasi na bana na njili metozwa tosoma lupanga na musheto na uchi njili mwana nga azobela na kia kune pa biso na nef e pa ba malora ma Valentine na kena ke kozwa mbongo bazwi $100 bapesinga na kutana na grâce akatakatana babimela nga bakata bazwanga $100 na telefone na luka kaende na mabondeli na nganza masali lelo nde bazwa mibo akata na bibembe abanga na ete akata nga liboko na ngaya na sengi na mkonja mboka bazongisa kanya makasese po pasi eleki biso tozali na commissariat ya Kimbaseke de na district ya Tchangu ya major visa omoni bakuluno baza remarquable par population nzoka te toutefois basalaka bamisala na bango ya kokata mutu akekunda bibembe meme ya colonel meme ya ndeko no aza ministre soki bakekunda bembe wana bango bakocreye badega apres kocreye badega ebembe ntango bokosundola ebembe bango bazwi ebembe wana bandi kokata yango après na sima ebembe kufi deux fois bango eza musala na bango yango wana ezali grâce ya katakata wana vraiment aza champion na muninga na ye kaka batakaka bato na kati ya bibembe soki bokekunda na basimitiere meme oza ndeko ya colonel ya général okoko na akufaki mwakasi na ye akufaki bango bazaka mpo na ataki ebembe wana ekweya bango bazwa yango mpe yo ozolekana bazwi babotoli mpe mbongo bakata mpenza bato ebele baplene na bango bazali na so libana biso ezali ke misala oyo tozosala na Kimbantseke de ezomonana net ezomonana esengeli bakonzi na biso bazala ferme bato ya boye toyebi badega oyo basala moto azozala mawata ya ebembe tala chef de l'état so amoni ebembe batikaka te mo ebembe eleka chef de l'état opesa ebembe lokumu ebongo yo ozwa ebembe okati yango sa pudeur sa pitié population oyo bakozula ye garçon oyo akataka bibembe azali na prix kasi esoki wana te elenge mobali akutani na mama oyo na nzela akati ye macheti po mama amonaki ye ndenge ye asalaka baoperation na ye alongolaki mama bilamba nyonso oyo ezalaki na kati ya nzoto mpe abotolaki ye na mbongo eske ya boye population ekevivre na kimia to te biso magazine tolobela Congo tozosenga kaka na population oyo ya Kimbantseke botelemela makambo oyo ezali kosalama na kati ya quartier na bino po biso magazine tolobela Congo tokolobela kaka makambo ya boye. Merci na ye moko major visa elombe ya mobali boye nde ezalaka
Charles Mabanzo mwana oya yambo le capitaine de l'équipe pe Eveline Ngalula batikala kaka wana komina Kimbaseke sika hapi ba jeune moko bakoma na bango bakolo mabele kuna na komina Kimbaseke to ebite baza bakutime to banani. Likambo ya kowelela mabele awa na komini ya Kimbaseke ezali kotoka to ebite ba autorité morale o bazana na Kimbaseke bazali to bazate bakulu na bakoma na bango nde bakambi ya mabele oyo na komini ya Kimbaseke tozo senga kaka na bourgmestre poyo ozali responsable numéro 1 ya mabele ya Kimbaseke de po tozolo baboye population oyo bazali kolela tango nyonso na biloko na bango nde ebungaka na bokasite ya yemoko Major Visa le commandant du temple asilaki kotia bandeko oyo maboko biso magazine tolobela Congo a tozolela kaka popasi ya Kimbaseke de ezo continue kaka nani akoya kobikisa bana Israeli oyo awa nazo ya kokita Kimpakasa pona tala grand frère nanga komone mazembe na komi kaka awa na antenne na mwa ba maison oyo batekaka wana petit oyo bokangi ye alati tricot mo ya pembe ayebsinga papa kota boyo kuna bazokunda tango ayebsinga pona kota kambala moko na moni ba petit wana petit musu babengi ye Gedeon ya pembe boye mbala moko ye na pao akatinga pao wa tango akatinga pao mama wana papa kima ngambala moko na bani mbangu na koti mimbewa soki mimbewa na yeko bima boye pona la na bilawa na yiko ba policier bango wana bazomata yango wana pena la ndaki bakulu na balembisi population biso tozote ya kaka pe tokolemba te tokolobela yango kaka ti na suka awa na ville province ya Kisasa tolobeli yango na religion église kimbangiste bakokisi sa ena banda mosala na bango oyo yemoko prophète noir prophète africain Simon Kimbangu abandaka misala na sala ba miracle ya ndenge na ndenge kasi bango balakisi susi na bango par rapport ya maloba oyo mokonzi mboka lakaki bango ti lelo bazali kozela yango ekokisama Samzola meso tata libandation pe Eveline Ngalula bazalaki wana. Le 6 avril 1921, le 6 avril 1922, et celle déjà 101 Aouta Yemoko, prophète africain, prophète noir, Simon Kimbangu abandaka misala na ye, et sika wapi asalaki ba miracle ya ndenge na ndenge na kata mboka oyo, abundela Congo RDC apesa ba prophétie ya ndenge na ndenge esimba pe ekokisama tina na yango, ba kimbangiste nyonso ba fetaka date oyo le 6 avril, oyo ezalaki ya ne passé basalaki yango kuna na kata kamba, lelo bazali ko fete yango comme d'habitude basepeli na micro magazine tolobela Congo boyo kandenge ni bango moko ba manifestaki esengo na bango. Merci mingi mkola lelo ndongo moni batu batone na kati na 5 zakei 6 avril ezali mokolo oyo lingomba na biso ebandaka mokolo papa Simon Kimbangu abandaka mosala na ye mokolo lelo ba miracle ya minene esalamaka oyo ezali ke na kati na bato mwindu likamone te komona na te ata mokolo moko bato bakufaka basekwaki ebembe ya 3 jours efoli kasi esekwaki moto wana pe aseku aboti lisusu bakokoti lelo bazali moto oyo amonaka te aveugle ne amonaki oyo babukana makolo batelemaki oyo balobaka te bababa balobaki nde papa Simon Kimbangu ayaki nzambe molimo santo ayaki pai na biso bato mwindu mpona kobikisa biso mama journaliste mokolo ya lelo toyokaki biso nyonso ndenge papa président de la république papa Félix Tshisekedi ndenge alobaki mokolo ya lelo ifo ekoma journée fériée et chômée mais chose grave tozomona mokolo yango elobi eloko te andoka tokosenga na papa mokonzi ya mboka maloba na ye oyo alobaki na public oyo elobamaki biso nyonso toyokaki ekokisama parce que lingomba ya papa Simon Kimbangu ezali ya mutu te concerne mutu moko te ndenge toza biso bakimangisi non ekoncerne congolais nyonso ndenge alobaki yango tozosenga na ye akokisa maloba na ye ndenge alobaki journée ezala fériée et chômée na papa président ya Assemblée nationale nazali kointerpeller bango kosenga bango balanda na lombango likambo nazali kosenga ya te date ya le 6 avril ekota na mikolo oyo ekobanda kozala férié
boyoki bino moko ndenge bakristu kimbangiste basepeli balobi na mikro magazine Tolobela Congo kasi inquiétude na bango ezali kaka mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bakiselaka ye fati beton alakaka bango date le 6 avril ekozalaka ferie kasi première année yango bamoni kaka le 6 avril yango bato na tongo bake misala nyonso esalami normalement lisolo nango mpe betami te kote mpe ba assemblée nationale mpe sénat baningani na bango te parce que mokonzi asengaka na assemblée nationale mpe sénat batala dossier ya date oyo po ebanda ozala ferie kasi esimbi nango te d'après bango bakembangisi balobi ezalaki nango makambo ya lovunu makambo ya lokuta basepeli nango ata moke te basengi na mokonzi ya mboka prochainement ameka korealize maloba oyo ye moko alakaki na kati ya kamba surtout ke babengaka yango kamba Jérusalem. Biso magazine Tolobela Congo to souhaiter ba bonne fête na bakimbangiste nyonso ya monde entier. Magazine Tolobela Congo tokolobela Congo pona mbongwana ya mboka na biso. Meilleur site touristique ya RDC Pacific Palace kuna na commune na Monga Fula na quartier Mitendi ebongiseli biso mobange na écran géant pona kolanda ba championnat nyonso ya monde ozomela mwa kopo malili autour de la piscine kitoko fraîcheur ya solo solo na ndenga mukete. Eye bana Monga Fula ngalie maselemba ou bakino ya solo solo bino ba amoureux ya ballon rond le meilleur le vrai et l'unique site touristique ya RDC Pacific Palace ya yemoko honorable Paul Bindu Musambali ebongiseli bino mobange na écran géant professionnel na kati ya village Léopard pona kolanda ba match na kimia ba championnat ya solo solo ba championnat ya ndenge na ndenge neti Liga Premier League Bundesliga Peba championnat ebele ya monde. On a nini te mondial Qatar 2022 ekozela koyide na ndenge mukete kafumba na écran géant oyo babongiseli bino pona kolanda ba match na kimia. Tunanga nini avantage kolanda ba match na kafumba na écran géant oyo na kati village Léopard na Pacific Palace ezake cadre ya solo solo ya monene confort na ndenge osakana te autour de la piscine mopepe ya fresh net kaka oza na kati ya Ottawa na Canada okomela mwa kopo malili mwa eloko ya pilipili na pointe oluki mpe kopema ye ba chambre luxueuse climatisée mbetu ya solosolo olali ozolotaka ba angelu ya nzakomba kuna na paradiso otuninga cadre kitoko boye ezali wapi eza nango kaka awa na ville province ya Kinshasa na commune na Monga Fula na quartier Mitendi sur route de Matadi numéro 67 665 référence Entrée joli site Pacific Palace meilleur site à RDC qualité à solo solo confort malili neti kaka oza na kati ya Ottawa biso magazine Tolobela Congo tokolobela Congo. Cabinet de santé, la santé n'a pas de prix ezali wana pona bino nyonso oyo bozala ba problème nzoto pe molimo bokozwa solution na ndenga mukete. Loue l'Éternel, où que vous soyez, prenez position. C'est le moment de louer le Seigneur. Alléluia. Mambu masobele tunanga nini yo moto oyo otelenganaka yo moto oyo obela babokono ya ndenge na ndenge otambola na baopito ya ville province ya Kinshasa batindika okutu libanda ya mboka mpona kozwa basoin approprié esimba nango te boyokanga na yeli bino solution ya solosolo la santé n'a pas de prix epai ya ye moko les grands maîtres spirituels oyo azali kosala mosala kitoko na ndenge akosakana te na yo moto osalaka commerce ezali kokende liboso te mosala ezali kosimba te yo oyo mbongo ekima yo dollar ekomela o problème maître spirituel azali wana mpona kosunga bino na baproblème nyonso onga nazwaka libala malonga te ongai mobali abengananga na ndako ongai kutu basi bapusana penepene na nga te ngai kutu nzoto esimbaka nango te nzoto eza malamu te maître spirituel azali wana mpona bino yo moto oyo nzoto na yo ezalaka susu malamu te maître spirituel azali wana mpo asunga yo nzoto na yo yo mwana mobali ozonga mobali ya solo mwasi ozala mpe mwasi ya solosolo maître spirituel aza mpe wana mpona kotala
korendre bino na bataille moko bien raffiné na ndenge osakana te na ngonga moke ozwi lobiko yo moto oyo mwasi to mobali akima yo to bayina yo oyo dégagaka solo ya mabe penepene ya mwasi to penepene ya mobali yo oyo ozalaka monoko solo ye azali wana mpo na kopesa bino basolution na baproblème na bino wana nyonso yo mutu oyo obelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo babengi bamaladi physique to pe spirituel ye aza wana azali kolongola yango onga nasalaka te onga kutu promotion na bulo ezalaka te onga kutu banda bafandela ngai natelemaka te ngai oyo nakoma na ngai kaka handicapé ngai oyo nazalaka so na santa malonga te solution yango eyeli na porte ya ndako kotelengana na yo te kokende ni à gauche ni à droite esika mosusu okende okolela pamba mosolo ekei ozwi mpe solution te kasi na cabinet la santé n'a pas de prix mosala ezali kosalama kitoko mosala ata babomba oyo na se ya mai les grands maîtres spirituels akobimisa yo na se ya mai ata babomba yo wapi même si yo batia yo na molangi akopanza molangi te kasi ose retrouve libanda na ndenge ya mystique spirituel yo obiki olongwe na makambo nyonso tu oyo ya mabe parceke nzambe asala likolo na se asala mutu te asouffrir asala mutu te anyokwama yo oyo ozali na problème ya mabota mobali to mwasi maître spirituel aza wana mpo na solution nzambe aloba mutu nyonso to avivre atinda mwana yesu kristu aya kokufa awa na se mwana ne avant akende alobi je vous donne la paix je vous laisse la paix boni yo ozangi paix boni yo ozangi kimia antuka esika malamu yango oyo ozwa kimia olingi okontakte maître spirituel nimero ezali nango facile benga ye na 099 58 28 10 ntango mosusu oyoki malamu te 099 58 28 10 na bino banso porte ezali grandement ouverte les grands maîtres spirituels azali kozela bino asunga bino alongola bino na baproblème boza nango moto na moto avivre na kimia na maladi ya bomoto to mpe ya molimo ye akobikisa yango biso magazi tolobelaki makambo boye nde tolingaka kolobela tokolobela yango avec énergie parce que mosala oyo ezali kosala kitoko bana mboka bakozwa basolution ya malonga eyokani ye tokomi na ngonga ya rubrique na bino oyo bolingaka mingi yoka débat kasi sujet ya lelo sur demande na bino batelespectateur na biso ya cangu bosengi tozonzela bino sujet oyo uti eba wane Congo kuna na Congo central bango batunaki biso nini na kati ya vile ya Matadi eza na 3 communes parmi les 3 communes commune nini eza malamu mpona kofanda dans la Matadi parmi les 3 communes il y a Matadi commune oyo ezali bien en tout cas eza encore un peu très propre jusque là si je peux dire très propre c'est la commune de Matadi. Non, mais comment Moutoro la commune de Nzanza c'est bien par rapport à la commune de Matadi parce que Nzanza c'est pratiquement le siège de Koulouna. Bon, Nzanza molaki. Non, mais comment la commune est bien à ma camion, so eza commune de Mpuzi. Non. Na mona na commune dan oya liboso oyo ezali bien eza commune ya Matadi. Pokule maye ezalaka mwa bien eza commune de Mpuzi. Non. Commune de Matadi. Parce que ezali propre batongi mpe ma norme moko ya normal. Bon Nzanza molakisi. Omona lora tokangani boye tovandi na biso tomelaka moko na biso na ndenge mabete na ndenge ya bien. Non. Par rapport te kangamaka ezongaka courant pe ezalaka mwa bien. Bon Nzanza molakisi. Ndenge mabe ezo créer makambo mabe bosa makambo mabe ba lesbienne yango zo kende nde basango. Toko ofana so 3 4 na ndenge bien tozomela na biso. Nzanza c'est pratiquement le siège de Koulouna. bosepeli na rubrique na bino ya mokolo lelo yoka débat kasi biso tosengaka na bino oyo azali na sujet atindela biso yango na numero ezali affiche na baba ba ekran na bino tokolobela yango mpe na ndenge ya moke te tokomi na suka mpo na édition na biso ya mokolo lelo kasi na lukinzu nyonso oyo biso ozala nango totikaka bino bongo te sans pourtant toloba merci na patience mpe fidélité oyo bozala nango ntango nyonso ya kolandaka magazine na bino na bokebi na ndenge osakana te édition na biso ya mokolo lelo tozali kodedi yango na batelespectateur nyonso ya chaîne moko Michapi Voice TV na kata Goma na Nord Kivu chaîne ya ye moko les boss Adela Mineine yo oyo ozali na produit na yo ozala musala osengi vraiment c'est la promotion contacter Michapi Voice TV la chaîne africaine la vision
africaine dans le monde. Canal 347 na kata Canal Plus. Tika tukupesa merci na yemoko président général Aya Balek nyoso ya CAC Claude Mbumba Mabika kuna na komina Monga Fula na mama Mobutu. Soki mosala o lelo esalami kitoko bopesa merci. Na samto la beso tata libandaswe oya zaki na sima caméra assisté na Yveline Ngalula la race rare na montage Jordan Zezande asimbaki yango. Édition pesi pevuza mokole kumamaki na ye mokola douce Nelly Mapangwilwa. Beto tu dis va. Bolobela te. Bolobela oyo te. Ni oyo ngai jani bafinga na sali te mpona lukela mpe basanga.